C'est dans ma ligne à Kalamu, Talaraba. Talaraba, Fabrice Kanunda, toute autorité vient de Dieu. Fabrice Ojoa, Ajoa Namosala, Ndame Pesa et Maboko. Mbele ya simandaku sokyo zangi okega na simandaku buki makasa misato liye azamo tema pembe maboko pembe likambu na mutute o balo baka penza de père et de mère. Pambola, a Kozwa, a Kokene Liboso, Nzambe Pambola, eh.